tao bandeko. Kanga la nini muno kona yo. Siko batu mususu to omona e aza mutu moko aza trop timid aloba kana epete. Bomona ka e calme. Mais ceux qui vont lundi penda yani wole fuata. Vous comprenez? Songi songi, band de mon cœur, y a un tesoro de l'aller hoy. Merci, la base de l'eau rappelé pour la bataille de la bataille pour la introduction à ce songi songi, on n'a pas de médaille pour définir. Bon, sur le bac, songi songi et zali batu hoy, balingo kende, pour sambu sabat. Balingo kende pour le bama koko, nino koko panza, pour sambu sa, pour sili sa moutou, pour toucher mon thème à moutou. Donc, il y a un autre zolobé là, le lo oyo. Tonin to yeba. Pour l'année de batou en bas, tout ça le bloc wana. Et puis, tonin ko pesa conseille, ko tika et zale le wana. Pour yango mte pandi mbok. Yango mte pandi société na biso. Yango mte pandi ba quartier na biso. Yango mte pandi ma bala na biso. Yango mte pandi ba famille na biso. Yango mte pandi ba oyo mwana ou peut-être papa ne kouste wana. Oh, bien, si na si na yo kango, donc ezali pe ezali ko salam. Et puis bon, il y a papa na mwana na pe ekei. Ekei, a papa pe mususu pe omo na mwana na pe akoti en soki, bon de neko. Eputa makila na ye. Ose yo ka pele na sosti na jute mwa se, he, yo ebite tamo yo kenda ka. Na sima. Piera ya ka pura plase. Ya? Le biloko la mama ali na bana za rezoete mani sala songi songi nzambe alingi yango alingi yango te ay bande le tolo bela ke mama mingi basali masumu ya songi ya kota songi songi ya kenda na avoja na atika na pe mboka ngozi za mo barabara yango akina ne pa nsusu biloko ne makamba bimisa ka na misala ya songi songi e bota kufa au kufa batu ba kufa na makamba ho bazali e bimisa povete oh yes e bimisa osambusa yes Et bien, ça, on a dit, on pamba na vie. Pamba, on a dit, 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 on a dit,
Mais si quand on y a un canal qui nous connaît, nous avons le mettre quand même nos connaillots.
Toloka magipete misala definition ya songi songi emole na tango mtu ayedi sekre ya mtu ake adivisi yango. Esko zako mwona teke plaso mama ani. Okwei, oeshwe, parce que bibe zako rekomendisi toka na minoko. Mesi tu, bibe zako rekomendisi koma misala songi songi zaliko salima bato bake na ko refere nini sekre ya bato. Eske olingi emiso oya la verite en fonction ya repos no eko ma konte di. I don't know. Batu ba ebe batu ma